Bokoto, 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 Bokoto TV, vous abonnez, Bokoto TV. L'air est grave, l'air est grave, peuple congolais. L'air a sonné, l'air a sonné. Bokoto, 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 Bokoto. Ba diaspora, vous allez partout dans le monde, Bokoto, l'air est grave. Na yeli bino message bon mona kana leki l'air oyo na koleka na 21h30 mais message na zala yango na kokaki kokangate na zilati 21h30 na kokate bande konangai na kokokata mukete yango na leki na pesa message na quatre coins ya planète moto tout oya yebi ki azali congolais oya lingi mabele ya Congo. Oya yebi ki tata na ye Congolais, mama na ye Congolais. Oya yebi ki azali moto a Bandundu. Oya yebi ki azali moto a Equateur. Oya yebi ki azali Kasaïen. Oya yebi ki azali moto a Sud Kivu, Nord Kivu, Kisangani, Kindumanie, Maba, Congo, Katanga, Kinshasa. L'air est grave, Congo est kei. Chilola teki Congo, bande konangai. Makambo, notu kozwa message na video. Na bande kwa Lumumbashi, na leli peuple congolais, to longwa na distraction bana mama, to longwa na distraction bana Nzambe, to longwa na distraction, Félix et Tshilolo, il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Bande konangai, Bokoto TV, bo s'abonner et belé bande konangai. Bota la kada situation lelo na komi koleka na sali television na po ife na mi bate lande kuna nga talande babomi ale molotu talande ke baboma arma tungul ba Floribert Chebeya ba Cédric Nyanza na za tro ciblé ife na zala na zo banga bangote na kubanga liwate na kubanga motote makila na ngai po na Congo makila na ngai po na peuple congolais mais na komona libération ya Congo na zo bele la ya lora sokoko place aux alliés, sokoza na jet non à Luanda, sokoza likolo avion, sokoza no seya, sokoza no autoroute ya lora sokokonde makambo. Okoto, okoto, bokoto, bo sabone bino nyoso bande konangai. L'air est grave, plus que grave. L'air a sonné. Message yo nzambe motatinga na pesa bino pe le peuple de Dieu. L'air est grave. L'air a sonné pour la délivrance. Il y a peuple congolais. Peuple congolais, tous ceux qui sont dans le Kumu et pas à Tatanzambe, pe mon azo, pe ma soki na lala ki, batebele ba koufi ba lala ki ba kei. Batebele ba lamu ki te, ba ebele ba zana l'hôpital, surtout na Congo, ba tout bazo koufa na mama yemu, bazo koufa na l'hôpital général, ya Mbandaka, ya Bandundu, ya Sud Kivu, Nord Kivu, ba mama ko viole, ba Rwande baza ko estreminer biso na niveau moko. Bande konangai grave, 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 bande konangai. L'air est grave. Moi, j'ai expliqué à minute, moi, j'ai pénalé les athées. Dans mes informations, dans tout ce qu'on voit, ils allaient passer ma maman, ils allaient passer ma Congolais. Ils allaient passer à l'aura Sokoko, Soko soutenir général et à Kotumbate Mboka Ekei. Mboka Ekei, batebele bazota la makamba Congo ka filme, ya Brisley, lokola Chic Norris, lokola ya Alain Delon, lokola ya Django na Trinita, lokola Jean-Claude Van Damme, et réalité ya filme, ndeko na ngai, Félix Tshilolo, il contrôle rien, il dirige rien, il maîtrise rien. Pona pouve bino parlement ya Kanambe, Sénat ya Kanambe. Ba gouverneur tout ya Congo, soit disant la 26, ya Kanambe. Premier ministre ya Kanambe. Majorité ba ministre ya Kanambe. De Konangai. Quelle stratégie ba Rwandais, hein? Quel mécanisme, quelle stratégie au ba Rwandais ba yé, ba ko dominé, ba somba ba de Konabi son ambongo, majinine, eloko nine, sali Félix et Tshilolo, asa l'alliance na ba Rwandais, peuple congolais, le peuple dédié. Donc, nazo comprendre te naza dépassé na makamba Congo ezali mawa peuple congolais. Peuple congolais
Nous sommes pas Dieu Tout-Puissant, le Créateur de ciel et terre. Mabele à Congo est allé à vendre terre. Mabele à Congo est allé à Nzambe. Nzambe sera qui Mabele on a na lilubanae. Aloba qui au commencement était la parole. Tango sala qui li Mabele à Congo. Aloba qui te que biso ba Congolais fait tout coup falo kolanjinge. Tous ba koko na biso na ba 1800. Bazalaka esclave. Ba Belge ba vandaka 80 ans. Baboma bakoko na biso 10 millions lelo oyo président Kasavu président premier ministre Lumbumba bazalaka na ebele ya ba congolais babunda ba nekosana ba Belge to récupérer ki mboka na biso Mobutu aye na mabe na malamu mais a maîtriser ki mboka wana apesa ki peuple congolais valeur apesa peuple congolais kimia S, l'OS, S, okoye bate, mokongo okoye ba molou bate. Mais le lomboka, ezali dirige na ba criminel bande konangay. Lokoumou na Seigneur Jésus-Christ, RDC, les rois du monde, les rois du Congo. Lokoumou na Papa Kimbangwa, nyo kwami. Ba milye na ba Belge. A ba kanye na prison Boma, ba kanye na Ndolo, ba zuye na vio, ba memye na... na katanga kuna papa Kimbangwa sala ki pasi sa mission na ye, bakangye na 1921, aye kukufa na 1951 na 15, abengi basoda biba na mission na ngezili na ukufa na 15, 15 pil papa Kimbangwa akataki motema na prison ya katanga likolo na yo ozo talangaye, na ye, na ye kuna motwa nengye wana, asala 30 ans na prison. Abunda ki poto zwa lipanda le 4 janvier 1959. Beforo tu papa Kimba mvulu za sala ki na spirituel. Tozu ya ngo preba yo Kongolo vanda kana Belgique, na France, partout, na Canada, les États-Unis, Brésil, Chine, oke na Congo Brazzaville, Pointe Noire, Angola, loin de pa ya loga Sokoko, Cameroun, Togo, Nigeria, Botswana, Namibie, Mozambique, Zambie, Afrique du Sud, Befort, tout papa Kimbangu, Asalaki, Konyo, Koman, Banyo, Kolye, Naba Belge, Ba Emilie, Naba Occident, tout Américain, Pe, Bakoko, Nabso, Bakati, Bangu, Maboko, Pe, Lelo, Tozu, Mboka, Wana, Tote, Kimboka. To kanisa ki bata français wow. To kanisa ki bata français ba ko ko souve mboka zo kande bando ki mboka na biso zo kabaloki nde kunangai na mona nanu to ni aucun pays d'Afrique na 21e siècle bande kunangai ata bino moko peuple ya ndenge nini zabe ese makamunga na mona ka ba congolais ba mona na evite subu sala ka sambla na evite subu za ba congolais ou be boza na planète mususu boza ko vivre ou bien bozo comprendre mais bozo sala sambla de konangai mboka ekei makamboyu ruberwa kanambe Moïse Mwarunga Bizi Makara, Bisengiman, babanay kubanga ba Kongole, babanda kusango na se, peto babanda omona, Félix Etchilo la eko, kompli mission. Félix a eko kompli, makabu kene très vite. Yango merci na général ya kutum. Yango no moni ba tse ba pesi soki rubero ana mine tonda na monoko kambenga ba pesi fonction sur na makambo ya kukabola mabele soni baza ko se forcer bande konangai po ba proclamer mine mwe ko makomine et ko ma collectivité commune lobby yango moni ba placer zoé na kuna nde konangai Félix fait to bomaye très vite. Félix, il fait ton liminé très vite, n'de konangai, naza koubele la bino na kosi bino te, aye korompli mission très vite. Bino bozo mona makabo azoza, makabo ezole kanase zali catastrophe. Peuple congolais, quelle sorte ya peuple, quelle sorte ya nation, est-ce que boza nation vraiment, bino ba congolais, biso ba congolais, toza di nombre biso nos. Peuple congolais, Félix Azokoma na Bruxelles, les 16. Note kobima noti porte na mid, makamona yo ki na lili. Peuple congolais,
Félix a préparé na bande kunaye à Kasai. Bazam tous les bandes bon majorité baba tout mais majorité de basali démonstration de force à comme les 16 les 17 les 18 place balela qui Étienne Tshisekedi à kokutana na bande kunaye à Kasai wana na meze place meze mais atambwi simbongo ya blagite baza ko pesa mototu oya linga kene na sal uzana 400 euros bazo pesa batutu 400 euros tala ba kongole bazo teka mboka likolo 400 euros likolo 400 euros ndenge zawa na bande ko ya village ya chilolo chikololo isofu na kongo bango bazo tala ndeko na bangaza kumbona mwana tanga ngote po iko obeti sanga mutu kumbona na tanga ngote pona bango elinde kuna bango azo tambola na tapis rouge ndeko na bango azo matavion ndeko na bango bakoyamba ena na baba kumemie na ba motard ndeko na bango oke Félix ateki kongo ba diaspora kongole Martin Fayulu ayaki au na Bruxelles na Paris bobima ki ebele ba millions de centaines de Congolais bobima ki ebele ba millions n'aéroport ya Zaventem na place Réunion na France coûte kolobate bandeko ya France sitting ekuzala les 16 marche amunene eza les 17 na porte na mille to retourner tin na ministère affaires étrangères bande kobo senga ba congé marche kuzane banana matongé na 12h 13h peuple congolais soki boyete na ndenge Félix obikaza na camer na simane ba rwandais na momo bazomela ba champagne mission accomplie tous les six Congo tout ce bango monde ko na bango soko bitumbe komi ya nini e komi ya biso na bandeko ya Félix pe balingi ndeko na bango ifaza la wana po basi ba adopter ba rwandais kanamba komi Kasaien Zoé Kasaien Rubero wa Kasaien ndeko na ngai ah nzambe tata Jusqu'à quand, Seigneur? Jusqu'à quand? Mes frères congolais vont comprendre le danger à Congo est commis. Jusqu'à quand, Seigneur Jésus? Seigneur, ma force ne vient pas de moi. Ma force vient de l'Éternel. Mais ma cambo, on a joué Bisabino. So ki bina ba Congolais bovana na Belgique na ba Anvers na ba Liège ba bola o ya koyate na marche na le dire c'est bo ba ndoki o ya koyana na sitting te bobimi ba ndoki Congo ekei Félix lokola nyati ba to kisasa suko bazwa ko boma bitumba suko bitume komi ndenge nini e komi na ba Congolais balingi Félix favana na libela na ba Rwandais Basala abeta 5 ans nae a double 5 ans kana bazonga baba no samo ba privilège moko bo Congo ekei bateki ba mine tout mabele tout o ya richesse ezali ezali sou ya biso te peuple congolais ezali sou ya biso te peuple congolais sukoto komo bunda ba Rwandais babi Félix to so pension bokondi liano bambongo mais respecter kaka ba corps auto signé yo respecter liano ba bon Félix azane ba mabulu ba mine na ba fijiti manga ba tona ya mafia omoni na simana yo na ba msuba ba auto kangasi soki di kesi ya or nde kunanga ndenge bazo pie mboka wana ndenge bazo bimisa ba milo biso tozo continuer na distraction nous prions Dieu oui c'est bon. Il faut kokumisa nzambe mais kokumisa nzambe na kobunda na physique po basali tout ya nzambe babunda ki na physique peuple congolais do quand
mosusu e komi na Belgique, Félix a somi presque côté bande kona Kasai, boyebi bango makambo balobaka na libande za ya katite bango tout ba esika moko. Bande kwa Kasai baza na complicité majorité ya koteka Congo na moma oyo ba se préparé na niveau moko so ya lora sokoko so ki to sali eloko te bitume kufi bitumbo tout dernier coup de sifflet yango yo mbonge zo tambola na Belgique ya kosaka na te pa bande kuna ye na sengi fe biso tukuya mototo akangeta te ya rouge na mutu tokosomba ba drap rouge mototo po tozo sauver mboka wana lokola Belgique e milia Lumbumba. Belgique e milia notre prophète papa Kimbangu. Belgique aza ko continuer ku humilier biso les dirigeants belges Bozana Kerte, roi Philippe, Didier Reynders, tous les partis politiques ya Belgique bondima très cher bolakisi position na bino ke ba belge botikala pe ko sale loko na Congo te lelo oyo malgré tout vandaka awa mais bozana mouru a Congo te peuple congolais soki grand soulèvement populaire oyo ko sale mi fe salema na déclaré yango na kumba tata Nzambe le 17 ya loka sokoko tozo somba cerke il fait to kunda Félix tozo kunda yo penda Tokokundayo mona mobalo. Tokokundayo na marche. Félix toza kokundayo na cercueil. Toza kokundayo na cercueil, Félix. Bande kuboya ebele. Mototu asenga congé. Mototu asenga congé. Yango tozo luba, ezala bandeko. Ya SID bato balinga Martin Fayulu Touéba bato balinga Lamuka Jean-Pierre Bemba oba Moïse Katumbi oba Mozito oba Parico aweza makambu ya bitumba te inyo faire la force toya na force po peuple mokozi balobaka mingi a Parico pe balobaka mingi sikoyo ennemi yango aye na terre Mama nangaye, ngomba edina moselu e ae, ngomba edina moselu, kongole adina zame ae, iya ya oye, bazo banga peple, bazo banga ba kongole, bazo, Félix y fait Belgique y fait bouger, Belgique y fait sentir diaspora. Peuple congolais, il fait tout ça la démonstration et à force. Ben à 18 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, 40 ans, ben au tout babotami, tous les jeunes, au bolinga ka bokoto, tout d'abord komi, bokoto. Yamoto zokota, na bokoto TV, bo s'abonner, on a pas bako zwanga li susute. Ben si ba rate nga na koti nandako, nga na zana komi nandako. Peuple congolais, à part chaîne Nanga Bokoto TV, na komi na ndako, bokozwa moto a boite, peuple congolais, na ko vivre, na ko koufate, il fait mbokana, David a koufakite, il fait na humilier Félix, moto a Félix, na kanabi, fait katana na villa Kisasa. En tout cas, non, nous sommes humiliés, Nzamba Zaïbi, tu humilier Nzambe na niveau moko, peuple congolais, toi peuple te. Na 21e siècle, ton limite comme esclave, na 21e siècle, bino tout ba politicien na bozana ba mbongo, longwa 1997 jusqu'aujourd'hui, kanamba kaka mouta boumaka bato, kanamba kaka mouta yara na violence, bino bozo sa la pacifique na kato occupation, kanamba na ba roubé roi, ba evi singaye, ba zoa sa, na Rwanda kuna,
bazwa ba stratégie tout ya mokili batia bangukuna ba stratégie comment ba ko déboulonner opposition ya Congo, comment ba ko kusomba ba politicien, comment makambeze belé et belé ba Rwanda ba vandeli mbongo Congo. Peuple congolais kangi maboko net mutazo zila métro net mutazo zila avion ere kokapo ba omone to goma na aéroport à Roissy za 20 itro ovandi boko ba kava siko bozo zila ba ben na bino po bozo avion to vanda na ba kit nere ba congolais ba vandi siko bazo zila nzamba utalikolo Abraham Otalikolo, Joshua Otalikolo, Moïse Otalikolo, Esther Otalikolo, pour ba ko libéré ba ngon na Congo. Ba ko libéré Congo non. Nzambe asia sala. Nzambe asala tout mes frères. Nzambe a pesi biso déjà vie. Yo zo talanga, yo na ye na ikuna uzana vie. Ona ajini, nzamba bomba yo. Okena na ba na banzela moko ali wala msu batu bakufa meyo zali okubo ovana kina libu mama ba mama ba bota mwana botika mwana boy na mwana na mama bakufa meyo telema nzamba tika kyo po bagi ko yo kwa ko defendre mabeli na bino bino sukubo koti na ba distraction de kunangai bande ko ya kasai ona na lobi ango clair et net et vérité ba kasai tout bande ko baluba tout au bazar en Belgique majorité au commune na bango ba iko ya bande ko na bango c'est ba yé pour ba ça la démonstration ya force yango ya lora sokoko nzambe abate le plat sozali na zo côté non parce que aux a déterminé na bitumba oyo to ko banga moto te to ko banga nzambe ya lora sokoko nzambe apesa yo tout ezweli nzambe apesa ki o courage depuis le moment ma maman pe okenangula au sali musala o ngai moko na zo mona en tout cas félicitations makamba kubanga motezate oh ba kuboma boketu ba bom liwaya ya lora sokoko na boketu za na maboka Félix c'était Félix il est très o azala ki a mo azo livrer bato ba chèque abano sape na poste ya garde midi ao azo pesa bande konne ba chèque grand chèque kula ya komone na ba gouvernement ne kuna azu ka ba espère ya chèque a tchetche ba ngona po ba sala ba mafia do payer zo tambola na ba toa mafia ba criminel les assassins ya ngona peuple congolais les 17 na komi deux jours na komo sa ko bokota na deux fois par jour. Pour l'air est grave, peuple congolais. Biso tous les 16, tout comme ça, nous place à sitting. Les 17, ils marchent. Les 18, ils sitting, ils amounènent. Na place Mezer, place Balelaki, et Tsekedi. On a dit qu'on a la catastrophe. On y fait, il y a 50 000 diaspora. Diaspora à Londres. Bosomba babillé, soki bolinga ka Congo. Oloba ki kombata, résista, Olinga Kafayu, Jean-Pierre Mbemba, Katumbi, Mozito, c'est le moment de mobilisation. Yango tolobi samedi toi na réunion ya munene. Tosi tozui sal, makamu nyoso kitoko, tozo tambusa, tozo réunion kubanda na 16h na métro Madou, face ya commune ya Madou. Na 13h Tobani Reno, T18R, na métro Madou, face ya commune ya Saint-Josse, au moment auberge Mokri Zawana, tout si tu foutis tout, ma ramenons ce qui toko, bande konabiso, tu banga moto te, poto sangana. Moto a fouti la rabiso tika azate, moto a laissé la diaspora azate, Congolais nous abîmons la cascade nae, bande kuboya ebele bobangate bokolia mwa komela ya lora sokokati ni mwa quelque chose bokolia okomela mwa bien no po se normal to lobi mingi to sali strategie mingi po to tele mabiso to ensemble surtout ya desa ça c'est quand ça to ye wana to sali message moko ya ngonde ekokota na télévision bokota na ba site nyoso bakoza to tiaba en direct samedi oyu lelo tuza mercredi lobi jeudi vendredi
samedi na 13h. Samedi na 13h, ou vandaka na France, ou lingaka Congo, ou lingaka Bitumboy, nombre yo to bimaki, na tanga président Eli Martin Fayulu, nombre na to nango besoin, le 17, na samedi. Isaka neto yi Bitumba, ou kofuta pe hotel na yo lali 3 jours, po na Congo, po na Mabele, et a kaka veye ya combat. Peuple congolais, samedi na 13h. Biso tout au saliwana. Samedi na 13h. O kiti na métro Madou. O kota la commune ya Saint-Jos. Na face nango auberge Mokezawana. Et tout le façon to zo tambou sa adresse. To go tambou sa ona ba WhatsApp nangai. Na rotinde la bato tout. So na lembi ba na ba zi ti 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 ti. Nombre ya ba mi nanganyo seza la katia. Na WhatsApp ba ko zo adresse ona. Boya ebele, ebele, ebele. Boya kope sa maele na bino. Bino ba militaire congolais. Ba despe, ba sarma, ba garde civile, ba force navale, ba force nandenge, ou tout ba sodo, tout ba yan exil. Ezali kamba boke chute. Naza mokonja motu mokote. Naza kaka. Molobeli na bino, na zo bunda, na weli pouvoir na motote, na weli akape loko na motote, na zana ngaka simple men, na lobaka kaka, bozo na bino tume, ya loga sokoko te. Na sokoko, na go permette te. Po, sokoko aza politicien te, azali homme d'affaires. Obi na kongo kombe to na bato basala ka bafere. Depuis to banda bitumbo, ta mouta bimisa, $1 azora bino salbori, ya biso moto no koma. Tamba de kouba benga na France, na bite boza la calme, ya loga sokokwale. Alba ki tout est permis. Bak son nyo se konsalema a ko contribuye. Na kolia, eh? Na mwa kome la po izala kaka, nengo to na kata bitumba. Tuzo obligi feto lia, apre kusolula. Moutouto a kolia mwa ndambu ndambu, po tozonga, moutouto a kota ikuzala, démonstration ya force. Don negeza ana, lobi vendredi dianana na kosumba bilamba rouge ou to kangango nano samedi makila kimbangu ya chebea ya armatungulu makila yumbi makila kasai makila maluku ya butembo ben sikoyo le 17 na le 18 na le 16 bande ko Felix ifi ba beti bandundu ba beti et ba kongo ba beti sud kif ba beti nord kif ba beta biso na Kisangani ba beta biso na Katanga ba beta biso na Kisatapo to lembi biloko oyo ya kukangaka peuple congolais na esclave mboka nde kuno failo a gagner yo ke ko negocier ka po zwa lokumu gloire gloire Felix mbon gloire oyo zi maréchal Mobutu azoka gloire maréchal Yona Lala bala kiso Guado bala kiso kawele Guado kondi mateke si bala tunyo chambra Mobutu zape kwe bate bala kisayo mes frères ndako ya emeneya ndekone mozito a ide ba million emeneya bengi maison de blanche maison blanche maison blanche tala ya mwane kubota matiti mbongi tout est vanité de vanité o le yo sauve peuple génération par génération yo préféré ozo alokumu Félix, partout au Kozala, Kalibo, Tanayo, au courant de compte. Combo ya famille Tshisekedi, Bokoyo Kaka, Angoli, Sute, Net, Moïse, Tchombe, Osali, haute trahison, Osali, haute trahison, haute trahison. Yangona peuple congolais, Naki Koyo Sabino, que Félix a se préparé, Bisoto se préparé, Yalora Sokoka, sa vie sale, Otokokuta na 100, 200 personnes boya, samedi. Samedi, le loto mercredi, lobi jeudi, vendredi, samedi na 13h, métro Madou. Soko tunikaka auberge. Moutouto ebi auberge, mona kaba, mona balakisio, ouana numéro nanga 0032-493-85-20-51, numéro à commander et souhaitali. 0032 466 33 33 33 50 Tokozalawana Toskotebi na 13h.
boya to solula toyokana to pesana ba stratégie to loba mototo cha vidéo na e mototo za na mi na ba Facebook mototo cha en direct po to lembi makambo oyo deuxième problème na mini na Lumumbashi ba to tinde na nga vidéo mes frères mabele tu ya katanga te kami mabele tu ba chinois ba zui tu ba chinois même ba babenga onu ba ta medevre ba fonctionnaire si 900 travailleurs na mine ba auto tine la nga vidéo na kotia ngona télé na télévision na biso bokoto TV ba auto tine la nga vidéo sikoyo na si 900 travailleurs 800 ba chinois peuple congolais 800 ba chinois okumona leki na nga na zota na voiture azui waya mboloba molobele amboka waya mboloba waya mboloba waya mboloba peuple congolais 50 congolais nde baza ba sentinelle na 50 musubati ba ngoka medev bato ba otsa na mini mbazo futa bango $50 par mois mes frères. Quelle gravité, quelle sorte y a humiliation, quelle sorte y a mon azolo ba peuple congolais, bokoto l'air est grave. Bato bazozoa slogana na théâtre, bato bazozoa ba vantir, mais bout bientôt là, ce qui to télémité, pour ngai mon na kuki ko multiplier fois mille, c'est impossible. Na la zaka ngai moko ndeko na bande kuna ngai tala ndebo sai bisura makama Moïse mbie kiki bongo siku moto ateki Congo botika Congo kaka boy o préférer no vani na banganda ya France ya Hollande ya Belgique o bangi poke na kisasa o boy ko la kiselongi o nubi no na zoranga ka katsairo pona komela na ngobie katsairo na ba kafe to somi bilamba ba chemise e sa combien de jours 4 euros pour aussi ma déjà 4 euros si vous ba sombi au combien ça ou ba sombi on a 4 euros pour on bête maboko il kunde sac et pas monsieur bango baloba moto a bête la maboko ba benga kai il kunde sac musala no ko bête la baninga maboko yango na lobi peuple congolais l'air est grave, l'air a sonné, c'est le moment. Il y a démonstration à force. Ce qui boye belé, ah, ne connaît pas Belgique et Koinda. Belgique qui fait banga biso. Oui, puis, bitumba algérien, merci na ba diaspora et Algérie. Ne connaît pas, ba monique indépendance, rango, ils ont simbate, ba bunda. Oui, puis, ba Algérie, ba kote la ba français. Ba bouma, ba motou na Algérie, pe be belé, ba zan l'exil en France. Ndenge boyebi ba video to kotala bosa la video partout to kotala ba video na bino ndenge ba boya biso to kita Congo ndenge bino bokotika la wa libela nexi moto ateki Congo pe boko no betele maboko likolo ya kata ero bazo korompre bino ya motolobi to kobomana oya kuya makambe kuleka wana nana confiance ya diaspora. Diaspora France, dans la confiance, Nabino. Bana France, tous les Congolais à France, na yebi ke les 16 et les 17, ba diaspora, ba ko sopana awa na Belgique, et ko yinda po tozo tiye na kata cercueil. Toko tambo na cercueil, yoana, photo ya Félix, to lele la tatan Zambé, to lele la ba koko na biso, tout ba Lumbumba, ba Fourbe Tchebeya, pour Rosimu Kendi Chimanga, le baki teke, Félix Tchilo lui gagne, le baki le peuple gagne. Mais peuple congolais, Rosa Tangisi Makila en église. Thérèse Kapanga la Tangisi Makila. Arma Tungul bakata et morceau par morceau. Maman Marie José Ikoka, mona même tombo ya fidèle bazanate. Bato ya ndenge wana. Ba criminaire ya ndenge wana. Les assassins. Les grands bandits des grands chemins, les races des vipères, bah vampires, les vampirés. Bosumba batuna mbongo,
toya ndenge mibali bayaka na likaki kapone sabino ke déjà Rwanda côte ici kotaminemo 7000 militaires ba armée ba rwandais tout ya minemo bolanda kibino tout audio moko oyo ba tuti ba bisi 100% bango bazalaka 5% na kata Congo baza 4 millions mais bino mboka Congo eza ya bino te bino so boza ba wutu na ba tuti mais boza na deux pays wana Bujumbura ezali et pa ya Nkurunziza Kagame président na bino Kagame aza na Rwanda mabele wana eza ya ba tuti te s'il vous plaît messe hein s'il vous plaît hein honorable Naza en direct, Naza en direct. Yangwana, peuple congolais, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Motuana, Wutuana, soy Tutiwana, Lokola bande koneba vanina, Kinshasa babi bakangi, Kinshasa baze yali, Makambo bakangi nyoso, bazo expliquer biso ke, ba Tutsi ube ba Wutu, bazalaka 5% hein bande konanga ta bino moko eza ko finga papa kimbangu te eza ko finga nzambe te bo fiki ba mama ki pa vita te hein de konanga bazali oh ba tu bazali 5% ezalaka yangona bande konanga na ebisimino l'air est grave na le kaki awa ya lora sokoko merci na kolekana 21h30 bo kote bele pour to continuer rendez-vous allez samedi et puis les 16 les 17 les 18 Félix a corrompre bato tout na bande kona futi bango kacha ya kasai majorité ya bande kona etu ba kozala wana po ba ko produire mo kontina bango roi na bango guru na bango inset na bango ba kozala me bisuto yo kam bale nzamba yebi David azalaka ye moko na bana Israel Goliath alalaka Félix ozali Goliath kulala na kombo na Yesu na komba ba koko na biso kolala lokola yu imilie bakoko na biso imilie président kaza imilie maréchal Mobutu ok lobi bazong sape ebe bakono maréchal Mobutu ezonga na mboka yo boy ovaniona tipira chef yaloka sokoko na pension bote nzambe abatela yo honorable camionnette mbola de sandafu mkimbangu ashili mboyo na pension bote na pension bote na mama didi ya suta mabolongo inda rendez-vous 21h30 21h30 bo s'abonner na Bokoto TV bo s'abonner ebele tito koma semaine okuna tozwa ta 1 million hein, d'abonnés merci mingi ezalaki mumbu na bino oya mikitisa mona tata nzambe bokechu wayambo mobali ya mama didi ya suta mabolongo yinda e